Luka mokapo ya 16. Yezu alobi na bayekoli na ye: Moto moko ya mbongo azalaki na kapita. Bongo bato baye koloba na moto wana ete: Kapita azali kobebisa biloko na yo. Abengi ye mpe alobi: Makambo nini nayoki mpo na yo? Lakisa ngai mikanda ya mbongo oyo ezali kokota mpe kobima, mpo okoki kozala kapita lisusu te. Kapita amilobi: Mokonzi na ngai akolongola ngai na mosala. Nasala nini? Nazali na makasi mingi te ya kosala bilanga, mpe nakoyoka nsoni mpo na kosengasenga na bato. Ah, nayebi eloko nakosala, mpo ntango nakolongwa na mosala, bato bapesa ngai esika ya kofanda na bandako na bango. Bongo abengi moko moko bato oyo bazalaki na baniongo ya mokonzi na ye. Alobi na moto ya liboso: Ozali na niongo ya boni epai ya mokonzi na ngai? Moto wana azongisi: Batono 100 ya mafuta. Kapita alobi na ye: Kamata mokanda ya niongo, fanda noki mpe koma batono 50. Alobi na mosusu: Yo ozali na niongo ya boni? Ye azongisi: Basaki 500 ya ble. Kapita alobi na ye: Kamata mokanda ya niongo mpe koma basaki 400. Mokonzi ya kapita wana mabe akumisi ye mpo na mayele na ye, pamba te bato ya mokili na kati na bango baleki bato ya moi na mayele. Yezu alobi lisusu: Nalobi na bino, mbongo ekosaka bato mingi. Bokaba yango mpo bozwa baninga ebele. Bongo mokolo ekozanga, baninga wana bayamba bino na bandako ya seko. Moto oyo asalaka malamu mpo na makambo ya mike, akosala malamu mpo na makambo ya minene. Moto oyo asalaka malamu te mpo na makambo ya mike, akosala malamu te mpo na makambo ya minene. Bongo soki boyebi kosala malamu te mpo na mbongo oyo ekosaka bato, nani akopesa bino bomengo ya solo? Soki bosali malamu te mpo na biloko ya moto mosusu, nani akopesa bino oyo ya bino? Mosali moko te akoki kosalela bakonzi mibale. Akoyina moko mpe akolinga mosusu, akotosa moko mpe akoboya mosusu. Bokoki kosalela Nzambe te soki bozali bawumbu ya mbongo. Bafarizi oyo bayokaki maloba wana bazalaki kolinga mbongo mingi, bongo babandi koseka Yezu. Yezu alobi na bango: Bino bomilongisaka na miso ya bato ete bozali bato malamu, kasi Nzambe ayebi mitema na bino, mpo makambo oyo bato bamonaka ete ezali ya minene ezali mpamba na miso ya Nzambe. Mibeko ya Moyize mpe mikanda ya basakoli ewumelaki te ntango ya Yoane Mobatisi. Banda ntango wana bazali kosakola nsango malamu ya bokonzi ya Nzambe, mpe moto nyonso azali kosala makasi mpo na kokota na mboka ya bokonzi. Likolo na nse ekolimwa, kasi bakolongola ata letele moko ya moke te na mibeko. Moto nyonso oyo atiki mwasi na ye mpe abali mosusu asali kindumba, mpe moto abali mwasi oyo mobali atika asali kindumba. Moto moko ya mbongo azalaki kolata bilamba ya kitoko mpe ya ntalo. Mikolo nyonso azalaki kolia malamu lokola na ntango ya feti. Moto moko akelela, nkombo na ye Lazare. Azalaki kolala na monoko ya lopango ya moto ya mbongo mpe nzoto na ye mobimba ezalaki na bampota. Alingaki kolia biloko oyo ezalaki kokweya na nse ya mesa ya moto ya mbongo. Kasi kaka bambwa bazalaki koya epai na ye mpo na kolembola bampota na ye. Moto wana akelela akufi mpe baanzelu bamemi ye epai ya Abrahami mpo alia elongo na ye. Moto ya mbongo mpe akufi, bakundi ye. Moto ya mbongo azalaki komona mpasi mingi na lifelo. Atali na likolo mpe amoni Abrahami mosika. Lazare azalaki kolia elongo na ye. Bongo agangi: Tata Abrahami, yokela ngai mawa mpe tinda Lazare atia nsonge ya mosapi na ye na mai mpo etangela lolemo na ngai, pamba te nazali komona mpasi mingi na moto oyo. Abrahami azongisi: Mwana na ngai, kanisa ete ozwaki bomengo mingi ntango ozalaki na bomoi, kasi Lazare amonaki kaka mpasi. Bongo sikoyo mawa na ye esili, kasi yo ozali komona mpasi. Lisusu, libulu moko ya monene ezali na kati na biso na bino. Yango wana bato oyo balingi kolongwa awa mpo na kokende epai na bino bakoki te, mpe moto moko te akoki kolongwa kuna mpo aya epai na biso. Moto ya mbongo alobi: Tata, soki bongo nabondeli yo mpo otinda Lazare epai ya tata na ngai, mpamba te nazali na bandeko mitano. Tika akende koyebisa bango mpo bango baya te na esika oyo ya mpasi. Kasi Abrahami azongisi: Bazali na mibeko ya Moyize na mikanda ya basakoli ya Nzambe, batosa yango. Moto ya mbongo alobi: Wana ekoki te, tata Abrahami. Kasi soki moto moko awuti epai ya bato bakufa mpe akei epai na bango, bakobongola mitema. Kasi Abrahami alobi na ye: Soki balingi koyokela Moyize na basakoli te, bakondima te atako moto akufa asekwi.